Capage TV. Vie et ça pète, mais ça c'est une école, il faut les quatre. Qui que vous soyez, n'engagez salama. Vraiment. Comment y a botami au tambour ça onguluma? Comment na vie aux autres la bomengo ça les candidats ou plexer la rabatu nyoso? Comment bien nyoso bokani maboko bofandi bo pessimiste na batu babonga bo boy koyeba ko tuna nzelo bango balekelela. Car ba la sabino bozola wapi? Mutuaza oye aza. Mutuaza oye kanisaka zala. Si. Okoza na zéro osali makama minene. Lelo batu bakena ba mboka minene na ba poto esimbi même na bangola. Déjà partir awa qui ça c'est yinaye ça te kazanga ki famille a bien. Na yina qui ça c'est ba tout un autre quoi emate simbate. Oui. Et me kuta libaya fait rouper. Tant makena payer 30 bin bomoni mabe mais quoi boucho kutena ema efeka et kangama. Comment ça na mboka pembe na komi kotinda pe komi bien par rapport ndenga zala ki azena musa kutuna grade kitoko mais zala kité. Ya moni mingi bakena ba poto makolo famille te. Akinde ki ndiki ndia koma. Objectif à monter c'est que on a longwe mboko te na mona clarté. Notre planète joyau bleu, notre terre à tous, voyez-vous cette couleur bleue? Eh bien, elle lui vient à grande partie à cause de l'abondance d'où qu'on y retrouve, avec tous ces grands océans, ces rivières, ces lacs et ces ruisseaux. Laissez-moi vous présenter la compagnie qui a compris l'importance de retrouver la source, l'origine de la bonhomme. J'aimerais vous faire connaître aujourd'hui l'eau Kangen de la compagnie Enojek. C'est une eau ionisée et très alcaline. Bonjour, je m'appelle Lisiane Relin, j'ai 65 ans, survivante du cancer du sein. Pour l'eau, j'allais la chercher et je buvais l'eau régulièrement tous les jours à raison de 2,5 litres par jour. Et la troisième semaine, je dis ça y est, j'achète une machine. Alors je vais voir ce qu'il y a disponible sur le marché et je vais me procurer une machine. J'ai donc acheté la machine et depuis maintenant bientôt 4 ans, je prends l'eau que je prends la machine qui me fait mon eau alcalinisée. Le docteur Hiromi Shinya est connu dans le monde entier comme le véritable pionnier de la chirurgie colonoscopique. Il a réalisé plus de 370 000 procédures. Il a traité des rois, des reines, des présidents et des premiers ministres. Les facteurs le plus important est l'eau. Boire l'eau Kangen alcaline et ionisée. Le potentiel de réduction d'oxydation de l'eau Kangen est extraordinaire. Il représente environ 30 fois celui du thé vert. J'ai découvert que le fait de boire l'eau Kangen apporte des bienfaits parce qu'elle désaltère. La compagnie Enojek était fondée. Elles ont introduit une machine qui pouvait reproduire les mêmes qualités bénéfiques de ces sources d'eau. Bienvenue dans Capage Télévision et Sengonanga Ezali, Ndenge Bozo s'abonner, Ndenge Bozo partager, Ndenge Bozo réclamer Pasteur John Lité à péter. En tout cas, merci Nabato Nyo sont vraiment Bazo Tinda. Vraiment en plus na pour pasteur à se déplacer à aya na ba plateau na biso. Toroki ko seka toroki ko sepela toroki ko ka motivation zo ke de bien mais au pesa ra mo sali na nzambe nini o aya ka chaque jour na Capage Télévision pour azala motiver et puis il faut yemo ka saranga mama Capage en tout cas chaîne na yo ezo pambulanga. Wala nga na ozana sengo. En tout cas bo s'abonner massivement, bo aimer, bo partager l'émission na biso, bo motivera pasteur John pour azala toujours na courage en bonne santé parce que abela ayoka bien carburant to senga binoté mais bino mo to bozo kanisa ke muto se déplacer kayaka po azala quand même motivateur ya biso soki olembi to za na problème et ça peut bientôt encouragera bango ndenge ya José Mulumba le Bogar de Birmingham azo petit ba matériel ndenge moko pe na papa Dior azo motiver ndenge moko pe na ye moko William anona papa na 14 enfants atika rabisoté partenaire privé personnel kasi boutique par côté kate ba bi robe oyo soko lingola ta boyo za la bien au présenter ba émission bien au kende ba conférence bien aux à la grande dame le rôle ba maman Martine Bouka ça na parlement ba lui adresse César moko et pas kasi boutique okolata kitoko. Donc sans problème, bignon ces ali ba chaussures, bilamba tout cassé en tout cas. Merci na yo place azali robe et comment qui peut kokinga bien merci na Jonathan. Yem d'ailleurs à des temps à autre côté bilamba en tout cas merci. Tout ça na pasteur John pasta
Pasta boni. Bien capache. Pasta wa mtabolingo, hein? C'est vrai. Bonne santé. Kuna basimbarati yebi. Oboka ma blandine na stati. Ya solo. Ah. C'est vrai en tout cas. Bonne santé. Mais kuna basimbarati base. Yebi kadendo ba chaque fois. Batu mingi capache bebi tina mbote te. Si, ebele. Encore sauté. Mbote za abréviation moko. Mbote kako tomona bonjour na bonsoir. Ezam maman na lipamboli epa ya nzambe sakutukuta na bato ta basali ya puite. Tika boy papa. Mbote kaka. Ezebisayo. OK. Modèle ko yambela mbote, soko yambeli mbote na ndenga lichio pesi nzambe foti ke na bien te. OK. Yokanga très bien. Mbote kako mona mbote. Linga lo mbote ya vivacité o mutu tonga kiabi kinti kapashi bien. Mbote na yote zangi mbongo. Vibration ko pesa mbote bat bamone na courage ka yimbi biso mbote moko ya bien to moni en forme. Makamuse ngeze ya mabe ebongo mi bien. OK. Ko penge simba tina pour bimisi ne fiski. Pour mutu to ke na image na ti kapashi bien. OK. Makamuna zolo bo soko landi positif ya makamuna yo moko ndo echa makambo etele ma place ba uzo ba professeur ke uti wapi. Nanyo professeur na ezo simba ti atika epembele ke no ndimi la professeur za yo. C'est ça. Foye baka. Biyoka yoka. Toana mukili moko yo yebi. Kokoma lelo tamsu yo anganité. Kondima na yo kaka te ba mona na porte église te. Donc mi pesa confiance que yo kolo yo tambusa yo poza OK oza OK. Kanzela. Oto kanisa oyeza. Oye bimelinga ona ndima. Si. Ona boya na kuta na ngote. Soko zo kende sika atozana idée ya mabete quel que soit ukuta mutu wana te ukuta na mutu moko bakopesa mbongo na nzela sokuta na mutu kendo kuta nae nzela mpe bien na kuta na ndeko na ngati mena nyona sauver na nzela ebele positif a motema ifungeli ba porte fond tumya kuta na nzela papa mbolo amen mageto okantsela ki a senda sungiyo OK nazo pesa ba périmètre soko ndimi mbote na lichio sangoni bien. On dirait que tu es indéniable. On dirait que tu es indéniable. O tche mawa e comme là-bas tu peux même selon nze nzela. So yo kinga. Basiko. Fungola yo makamba mike. Yango mo na esa ka kapasi ngai na tongo so na fana lamuka. Nzela na ngai yeba na po eza calcula muto eza nanga. Eko longwa ngam kono kotika mukili. Si. Tant que naza na yebi ke nzela nanga na kolamukela ABC comme habitude en point nzela lipengo yango wana. Mais afana bima na tongo na tuna na ngana santé to zande ndenge nini. On a raison ko papa. Conseil. Vérifier la santé ko la caméra fi bana ton faut pas vérifier sans ces wapi mafuta oui moteur avoka nga capot de marocain. Conseil ko ça concentration yo moko bongo. OK. Ceux qui vont prendre santé bien, quelqu'un ça ba na suka. Bomba yo po ata ba monio na difficulté ba seki capable ko atteindre objectif na selo âge. Amen. Okokoma mama na mpaka selo âge ndenge nzamba tinda me bomengo malunga to monio na maboko te. OK. Mais comme si na tala kaka muta matabisi. Ne bandeli banda ki ngasani 10 ans ceux qui peuvent consommer trajet très bien na souci bon apesa ticket. Jamais. À consommer trajet malam. Schéma. Kebo ko bima o gagner tout. Boka na santé te na suka ko zabisengo sko santé bomba yo atraire yo ba memelo makambe bili omoni nzoka nde yo moko tango za na souci ko luke simba ko pesa ki santé mu Kongo era zo tuno na sande ni alumbanga kuna ero komi na pose sko santé ya po bomengo yo se simbi yo santé sko atraire yo ko metenga kara na 4 pe na komi so suka te kitana nzela pineto boki et peut-être ça comprendre yango papa. On peut se périmètre. Vrai schéma. Na oyebi so calcul complet base retourner. Ta la ba disqualification to kuta na mona banzela ko luka. O le petit positif pour sangane pesi komi bagarre. Ba to kantsaka ko bonga so ke mateto zongi makolo chola mindo kanto BBC. Jamais. Au taille journée. OK. Un joueur pas comme na performance na terrain betano na timiti mobimba fa banda na mbangwa minyama ya mabibi. Premier entraînement na kokate tipo matete musika frein. Deuxième entraînement, troisième comme ma quartier 1. Cinquième entraînement kingasha na suka. Performance iti sele. Tant que na terrain ko muki. Alemba tete suka match ba capage. Si. Kemba tant que na performance. Ya lemba te 12 ans. Yep 12 ans. Beta kalki siko. Musu sana na 4 ans. Yo. Oui moi couteau. Non ba no makama mike. Vraiment. C'est là qu'on a comme un objectif capable tout le monde va ba telema te betel bango maboko. Tika. Abetelo mikumba sima mukongo bomba ba difficulté na ba nzela leka.
po betele ngana mbote. Si bacha ekeko na mboka. Yo yebi. O statia. O stati. Ah. Obi melenga lumumba. Oh ata musa papa mbebi na mbongo. Ah. O bachenga na enka. Na kosote. Yango papa. Kapash. Ko benga mutu ingénieur, journaliste. Kingan ezaka pete po kombe bimisi kombo wana. Kalikila ko banda ba démarche ko bimalelo journaliste. Pema. Yo yebi. O ba ebite bakatela ngo corne. Ba ko critiquer ya nyoko mapa pamba. O na pamba no kongola nyonso le soko l'équipe so comme ndenge bazaka ndenge mo ya l'équipe bango. N'était sans comprendre des schémas. Calcul. On monitor la président va base retourner miko to zongi na schéma. O on foutema to kepembeni. O za enseignement batamukili. Comment na côté yo lola mingi parce que kendate za promesse mais tozana na ozo kokate na tiko aw. C'est ça papa. To bandawa. Soko ki implice na quartier. L'école aux a facilité au téléma pour le badé ou pas que tu rebelles tellement beaucoup. Les premiers de la classe, aux avocats sont les chèques au thé. Quand tu aussi m'as comme une porte école. Ça des fois, c'est qui n'y yepsanga, oyeba. L'accent papier no. Maman, big n'a pas fait à l'air intérieur. Na comme mécanicien big n'a pas ma beaucoup de big et tondi mai mécanicien école. Comme ça bilan mana. Yango. Intérêt qui caca. Parce que ça fait une okina comme big. Ngana na iba les premiers de la classe dans la botelier. Na yebisi yo vie eza bagara calcul faut ko yango moni kokola ya bana tangu to peksa bango na bitumba ba bagar ba shit et contribuer ka nyonso so pe ko kamana kola za la mire na vie. Si. Ba kede bobeta. Ba bali so to beta ba maya kala o sukana maya salite ba tout e kongola ma. Po bimalelo okoka mobimba nazo peso ba périmètre yango papa vie eza pete meza kakeza na école moko fo leka tike vous soyez ndenge nzote salama vraiment comment yo botami yo tambola sa nguluma ba bengano na famille oyebi wana cho nazo na makama miki aso zo comprendre nga soko zongi ko comprendre chemin na opesa comment na vie ozolula bomengo sa oleka nzela o eplexela ka batu nyonso. Comment bien nous sommes calmes, mais bon, fandi bon pessimiste na batu babonga, bon boy koyeba ko tuna nzelo bango balekelela. Car bala sabino bozola wapi. So bandika nzela na zo bo te, alinga ko lo ba secret na te. Mais na to sono lo bani. Bino batu bozwa. Bongona bosuki ça. Quand ndena baki mkono ko batu bayina nga pasa makambo lo binga bi oui. Botika ko favoriser ba goy. Ebele. Nazo zongela. Donc il va appeler Beli. Papelo ko ngabi oui. On a biso mona nga fole lo libo pianga raison. La pire raison. Merci. Mukili eza biso nyonso. Mutu moko a fraudé agité. Biso so tendinge to ya. Na pesa calcul o bongo bongate eza droit à vie. Siko foko yeba périmètre ya calcul à côté oyela. Ninyo komi nango na demi-finale la vieux yo kasoniti le lokanga maboko lokola mutu abela makola ko kakotambola te. C'est ça papa. Na kota onyongo ya makisa motif. C'est ça. Kapaz eloko zo kamusanga. Na zo tambola kisa mabanga so makoma lokola bakoka. Maman na munisuka koka. Ba jeune garçon na quartier bakoka. Ba fille na quartier bakoka. Nana ko tambola bokomi ko senga na place bakoka basenga. Papa. Kapaz eloko tikalinga na. Surtout la Kishasa. Yebisi yo makambo baby. O sala makabi à 3 toujours ba moni ke ko matate ozu ba camarade. Na suka sanga ke de pesa ngati ticket. Ebele. Ndeko nanga. Na lo ba makambo so comprendre nga. Yango moni batu wana batikali na kotonga batu yako sakana te sera boye et puis on remarquer na suka bakolko ba moni kapash to kola na so batangi ba moni surtout ba maman de baba mona na zaka mona mona zo ba ya zaka na pan bokola kana bango yesko ko le kapia ka so ka te ko kamera luku ya lokuta ebele botanga na gardien et ko la gardien zaka na souvenir na gardien o to tanga no na lokolo yebana pona muni muto yebana atali kamba kanda ndi makama muteke ya wana na so tozena yo bonia bien OK et puis le benimo ko somona zo solo na yo kaka poso bimisa ticket abanda tango ba démarche ko tazo kende kuté tali yo te to ba document kuti na kinde boy na zo kende boy yana na moni te fona songa boy mama to boy te ko sungiza na zo ba chaque fois ko sunga wana eza boboto meza ya bolingo te oto zo pesa kabino. C'est ça. Maman nazo makambo pa. Ozolo ba papa. So zo comprendre nga très bien. Botika ko pesa ka batu peine ya makambo comme si bino bozali banda mukili biso ne tozana mukili. C'est ça. Comment ozana kisasa ozana RDC mboka mikakatono difficulté yebi
ozo kota na engagement oya kilo mosala ke loko te potale la kabatu ebele baza bongo nazo no makamba mike ba salaire na bango na banzoto abatu et puis misu baza boy soka ke ko langwa na buzoba wana mbongo na ye so comme il est ko lukasa la vie à l'hôpital to alia atonda mbongo sko pe abatu excuse na un problème zoli ke langa yaya faut que langa moi $20 omwende basopani na nzela mikolo yango nazo ba misiku so tuna yo na mona ka kwiti siko oya yonde ya kolangwa ya baninga ndia kozwa pour que nous mais finalement eloko to lo tala boyo kanga tapache papa na kota ki na système matéya oyo ya botiana no prière pembeni to za déjà batana sango to za na nzambe botia nzoto na activité ko bimisa 100 francs pour le bipa peso kilo na vie ba monenga lo ko aventurier li bome escroc comme le lo na zo biso vrai ba te belé presque temps ba l'église maté bando comme on azolanda si vraiment donc combien parce que l'image faut ayoko nan très bien ba on ko to lobi na yo kango presque partout ngara ko mafana téléphone yo kana to lia pesa parce que biloko zolo ba c'est base comment ngana ko mema yo mondimi na système ya ko prier mingi sans pour autant ozala na moyen ya ko lukela mo ko lipa c'est ça to ko mona ka milimo mabe na nzoto poso ko ozana ngoto ko kumela ngabo na pasteur no charge pasa on a prié ki trop mena kinanda ko na lia kité le bego za ndengeni c'est ça ndengeni yango na ndengeni mabonza opia kate parce que aliaka na compte mabonza parce que zo mona ko ni dans le vide dans quatre église ba dans le vide l'église est belle maman baza wana ko pèse offrande à dollar T sous que glisse pour le 6 le roi réunion ah bonjour bonsoir papa na ngina kende na ngina kende kaka na mona kaboy una pe mwana maladi musiso mwana chaki okutu na ndoto donc nazona makambo par amour c'est ça boko mise église en nzambe le quoi si na ebité tala na bato ba priaka te ba komi na avantage que le bato ba sambila ebele comment ba koza influence ko landa bino soki boza un exemple moko ya tina te c'est ça botondi na ba prière botondi na ba alléluia botondi na ba prophétie obeta libaku Jésus omona likango bo comprendre ayo ata mona accident o zaki red ba vertisaki ngai likambo etali yote bokuti kokuta yo ba vertisaki yo so ba vertisaki na likambu nini comment na makamusu bazo avertir yo mena kendo lukali pa yo moko zo ko avertir te c'est ça le problème yo moko ko avertir yo moko na nani ni avertir N'écoutez ça, vous comprenez? Yango moko avertir yo. Yango moni ba courager ba memanga mbona vie. Wala biso. Capable, so ba courager. Vous allez charge. Quartier tout ko kota baye ba hotel ou créer bagarre sans motif. Ya osara te, luke na musala e mama. En ya sans motif. Nyoso. Mama na ngozone o luka boyité. Na je bisa yo. Na so kango. O remarquer tipo ngosela kaka tanti nanga excuse. Est-ce que donc aux autres moments qualité mais il y a bilamba ta repasser ça exact na sala maman ndongo so sali nya munda tanga pesa na dongo la pondo yo po habiter na kati okuta ça sani na zolo banu na memelo mona na mozo ça ba charge belé moi non ande soko komika ko aux officiers ko lo fungwama esili bakota na mabe papa soko yebité soko la bayini tiko appuyer pour balingi bayene ko zwa baye ba oti mambangu ba ko telo ba poto na makolo ya buti mbangu no elemba na soko yebisa yo sanitabe posa bitabe kutu ko kristo ko telingo sana mo avant tala kaka na course mbangu soko ba telo ba poto penda na ba buti kilo andenge ni pombangu nele elemba biso vrai papa o bien solo numéro 1 batu basala ngona no batu famille capable so za souple famille na biko ina famille na ote na biko zala kabida bieda ya loyengete papa bon ça singa na ça bezo yo kana bien ko zala bieda ya loyengete et delikambo eza précis amen tika ba sentiment sanga mutuna makolo po ba betelo maboko ona sima mukongolo bi bakotonga yo ya ko sahana te papa bana o bien nyama lidesu abota makana lidesu yango na zo peso ba conseil yango pona fufu toza famille bola ndenge bolingi si na kocha fufu pona boyi nzala fièvre na kobimisa na boyi maladie mais pona makambo etali bagara challenge ko bimisela yo moko yo moko merci yango papa yaka na plainte on a mona eza na capacité ya denga na pesa 1 comme ça ce que si plainte orolongola na mutute ato wanga ninga na miso batu baka tina zwaka D1 zaka yanga ba pesa na mutute ato wanga ninga na miso batu bo mena mutema conscience ne ba funda yo makasi ke na peso 10 poids 100 poids 200 poids tangu lodo ko la manka
oye na zate na pesi yote yaya babe na mona tango koleka to comparer mais ye boye bango kuna ndenge nini ora bakete apesa nga mingi mais na boya ka ko luka selonga na chaka na viva mais abaka yana bisona amutema mabe alingaka ko salisa batu misusu batu ebele bazolando libanda bazolando na intérieur ko kushinote bayi ba mayelo ozana ngo po simba pe akenda sunga famille ne pe telema leadership. C'est ça. Ba oya famille ba ba valeur ndeko na bango propriété. Ba ba kate. So ba monika ka yo kaba. Meme na musala tellement ta place moka muke okuto ko s'attendre na faveur par rapport à baninga. Ye pas nesa kati. So meme bongo on go maltraiter yi. Anja amoni zuwa na ye alika ngape na nyoko maloko ye. Siko pana ko nyoko maboyi. Comment musalo nyoko la makana ngebi mselanga sans fa wana. Nde siko makama so quand même mutumoka libanda pile pour la musala ya otem so comme na famille. Alingi kaka bango aboyi biso bata famille o ba yebite ba pesi faute yango moni kapage ba africain soko landiki africain italio tozaka ba africain to poussa makambo to so ba peka na africain ono bake biloko ya mabe o lambi na mbonga mo cher koza goboto mkolango to kabila bata quartier ni so bata pa ba ko sepela merci ton ba ko meke bela malamu te luku munebe e baby tika babanga na solo po biloko mabene malamu na moto so ikotka bepi se pesa solo kitoko tika babanga na solo so ki batilo bakezaki ya bapaya moye ko kabiso te exact ndima balekana na pompe na kantini ba chola kayo me batika na zuwa biloko bakwa kisolo na moto ke ba meka ba kuma beba kuma ko sambu solo nyonso boboto ne bimisi onga ngambo so zo comprendre chez moi nga frame banga na solo bakota mutu nyonso te na ndako amona kite toboka na yebisio très bien ame masango keba na bakamera alata kabia libanda comment on me dit kuna trois bouteilles rasuka kenda comme tokena ko tana parler na sangata mai amoni le kuma bari sikite tokena mona sonda bisika la alala azoli ka kota ko fingelela yo soko yebite na yebi papa ya ko sakala te ndo moni ba jeune bango balinga kamala muté yango moni batambo baki soko za mutu mabe ndo ko umela bazana raison ana raison limitation tellement boboto soke le kiyo babe omona makambo lilita alors boboto frame kamia te za sika kopia ngo confesse pe ultime magasin tuna nano était à prince goza mabulu na vitesse ukokufa si yango moni mikolo yo toze linga batu nyonso poza na mutu te mais trier bato kosana bango pembeni ça le kengi si soko éviter tantôt comportement na solo baka chaque fois si et simbité éviter ou peke mbote to sana kanda na iti na éviter pour na bote pesa na mbote pas que nous même buzo na kombo na nga eza makamoko eza facile est-ce que quelqu'un les a lisumuta eza péché te papa banda na yeba ono na yoka teke kapashi na stress non na yoka ote jamais na verrouilla si moko zo sala nga mikolo kapashi na verrouilla nga na yena camarade nanga o poisunga nga ya bimanda kwa manzanza na quartier o sokeza na $20 na kati bachaka 5 adena libano ndire ko magasin tama manzanza 5 fongola et ko magasin ba iba $20 oya mbango tutange kwelo kana kati boma penda premier kadena deuxième kikat boutique ezawa nazo petala yango papa non yebisa yo ena makamususu verrouillé si conseil gratuit soko za yo moko ole kana nzala ya kotonda loko za ma propre mtobeta bisolite papa komela soko za na ba camarade ngo mabeta kana nzala to bimoki tika ata biki aleki alati bien ana nzala wana aliete kutando bolanda te na yebisa yo yango moni batu mingi basoko kwa bazwa kote so bakenda ba uruba betata sanga malamu ndenge azwa ba otongi kaka muta otongi pe azangatina po za bongo joua OK na tango mutu wana zalaka nango te tanto zaka pire bango OK tanga za benda ni ba beta masolo na buzo bane po lelo so mutu ko tala yo ko kipete yana mutu mususu aso kengela kaka oye ko tale abmiselo biloko bolia ndeko zo kata liquide yo so batenzo kande caméra ya mutu ya pa bina merci na ke OK malamu ke tu bina nzila on a zokoso pena sepela batu balela nga boye tango ole bien ande lokoso boye ali bele boye caméra mutu non yebisa yo capable mémoriser juro ko le kato kabele $100 atikali atikana caméra pour dénigrer yo tellement mon avancement na yo ne ayeso bala na te yeba contacter lokola diplômé intellectuel graduat licencié et roupé yo netité papa et kangi
comment on peut se faire na pesa pas le coup ya yoki akokoka wana te ndumwe koya akoka gloire wana te le koso ali ba français te na bomba ye ebi français te d'abord ya kebe ndemoniana Tcheleka biloko. Nazwakango papa. Dana tembe. Nazwakango. Atika ni image de 1900. Yakala. Pone biso verrouillé. Amen. On est sur nzelo soke. Sal micro songo se yuma. Kendo sele yuma na kuta désert c'est là mon pepelinge ba e banda. Po soko nyacho l'équipe en pato éviter mon pepa ko nzela. Ato batemi pembeni ba konzeko ke musika. Kebo kendo sele yuma na désert RPO eza ba ko timba to tambo trajet mulai. Batrasa makolo. Chamois le kaki. Bafuninga na bato utambola ki wapi. Zelo tiki mupepe ya kitenzele mo et monani bakangi yo. Keba. Nikolonga c'est ka mupepe. Zela désert. Atana za yo doubler. Verrouillé. Oh mon effet na zo doubler. Non yebiso ba chez. Yango papa. Keba na mukili. Non peut ce conseil gratuit. Merci papa. Tito zala. Si. Zela le ranzambe koka. OK. Nanu teme ko zangonga ya nzambe. Keba na bobo tene ko traire yo liboso batrikola en. Ko bote sa ko za millionnaire te. Ka batrikola taka malamu ko memelo ngambo. Moi ba tetika ko memelo ngambo mutu musako le kona ba million mendenga mona ko yemotema pasi. Papa yebi ba finga oyo bonsi plateau komina. Ezala tana likambo ta. Ezala likambo ya zuwa. Kibola ne mobali. Côté. Towela no mobali te. Tozeno quartier moko. Na likana nga pe na ebiote. Tanto kutu yondi mto senga nga po mona nga na yebana osenga nga dipa na pe na pesa. Mais si ko tango pesa ka moto kende komila nga bona sala yoni nini? Mukidi. Akobota dossier 1 de yomoni batu misuba comment ko samba na makambo ya batu comme ça dit présent. Azote ndoko ki solo na refrain. Ya zu ya kimi binisa kinde ngai. Kapash ko yebana. Ngam kontaka batu na matoite. OK. Na je bisayo. Okomi sujet à ba journaliste, ba musicien, ba pasteur, ba vedette, ba nan, ba o yusto yebi wana. Sujet kako ozana moi 5 batala ka landaka. Kanga matoi. Comment on voit Joro na terra raté balle mais bazo olé na supporter. Bo wolo linga coach abimisinga. Jamais. Coach abimisinga te. Abimisinga te. Non de bo wolo pona rupe match. Coach abimisinga te. Match be ko si la 0-0 boké na faute boké na bochanka titulaire. On va peine tché. Très bien. Peut-être que c'est caca on a bossé na suko. On parle aussi on va changer langage. On va changer encore. Koza kabiyoka yokate na période toza okobe la tension. Si. Keba pena ba omsu na so ba mikolo yo ba prophète yo ya ko bambela batu makambo ba ko dérouter projet bien. Objectif mon thème ezala yo. Keba na likambo zolo ba no moni clair na ngote ba coach le professeur na katikati pour faire raison. C'est ça. Je te dis vrai. Mutuaza oye aza. Mutuaza oye akanisaka zala. Si. Okoza na 0 osali makama minene. Lelo batu bakena ba mboka minene na ba poto esimbi même na bangola. Déjà parti la awa ki sase yina eza te kazanga ki famille bien. Na yina ki sase ba tout en être quoi emate simbate. Oui. Eme kuta libaya fait rouper. Tant makena payer 30 bin bomoni mabe mais quoi boucho kutena ema efeka ekangama. Comment ça na mboka pembe na komi kotinda pe komi bien par rapport ndenga zala ki azena musa kutuna grade kitoko mais zala kité. Ya moni mingi bakena ba poto makolo famille te. Akende ki ndiki ndia koma. Objectif a monter section na longwe mboko te na mona clarté. Et kota pe ke simba. Mosusu pa za attaquer wapi ko bongani na ko na Congo ebele. Challenger. Oui. Wala biso. Babaze. To bandango to sakuna. Ngada qui ça te roule moto na suka. Somo. Est-ce que moi n'aime pas vendre la scène à taille papa pona. Somo. Vendre la scène au Congo. Somo. Ozawa. Pour que ne fête ma boumaroto. Ya rotonda. Beau ça te c'est lui. T'as ce côté une fête à battre. Kunga te mutalia ka benanda. Somo. Attends bakaboli biloko te secrétaire tu suba aussi kana ba mais sata. Faites un faux fête. Il y a déjà na caméra téléphone. Oh regardez-moi ça, c'est mignon. Aïe à coton, aïe ko lia te ka mona ba marié ebele. Mais biso ba oyo. Bimbe za tata mari. Meta na boko kam. Ba faux fête ba kokwe le kyo yo. Ba fête na ba zonga rapete. Ka ko tara le muke. Somo. Na mettre kufa. Oh biloko rapete ko lero ya rolala minuit. Biloko so beba. Biloko ko beba. So ko lia mo mingi. Moi j'ai ça mningani. So bangba to ka biloko. Ko to ka oya nini te. Na moni lero to mi 0. C'est déjà périmé. Et c'est baby. Mais va tendre en retour. Atini banga ba to ka po ba ke na manka. Ye moko ndua.
tomona bango boko toyebi ba j'ai tout ni toleka te moda et puis mususu comment boye na ya toki makoma lulu ayo mususu ko pesa musunyo na mona ke ngote ba courage en tout cas pour ça on dit que bino boleke na bato senga mbongo nzela mama ba leke na to senga mbongo ba na courage ya ko sarate na check attention te mais qui ça mon oh c'est bien osoki na oyo ezaka kuna fete zana bato zokende kende baluko toka kaka kocha umanka ebele mane kita si vi vraiment eza pete eza kaka yo moko nde misi ne zomona nini c'est ça kapage kokota mangamba nini mutumsa ko filiation na makamu na epo ndimela epo bokanga bato musu mabepa pamba ebele ke bana batu wana namoni bango abandi ko beto masolo ko filiation akotsa ranki azoluka pe yo anga longola yo bima aina nko trier yo mais abimisela batu misusu oyina bango po yatika la titulaire yo boza na manka merci yo moni keba comment je kotsa na maranki na makambo etalinga yaka senga kende omoni etala bo atoninga DGC yo so za souplete hollandie échec ebele bakangisaka binemi bongo bisola moninga très bien mususu ena système ya kokotsa rando afingi okuna fort kuna pesa akendaki yango déjà ça risque double G so yetana biki kolanda bango te bafingi fort or akia poti yo kuna aya kozwa sko intention apoti yo kuna babile kuna toko reverser yo pana akimi déjà emba premier moni bango apoti so bango kuna ape nze biso ba G ebele nazo biso ba technique voilà papa nzamba mona yo Android makambo be ko ba Android nazo fungolo ba schéma ya ba Android version 2020 open ndoki vitesse ya bisio ya pete kilelo ozo kota na ba rando na ba tout ça tuna nika mango ezani apoko ko sutuka trop tard oloni da mabe mo pe batimbeli ke komi da rando mutachemna na potopoto pe oyo kama mutango pe net côté kuna zo sola côté zo sola c'est ça wapi a gagné tu na libulu demoni faut ça l'attention oh amen bana bato na ba bebselo mapamboli to mina GDG soigné c'est ça muto ayeba na liboso batasa kwa musicien ta soni na moi ça na problème songo kanga ne photo fungola ka mino kwa za makamala malamu to ndina mutema ranki na ndaku musicien ta mukina 5 heures za na nsala zo bae fela to kanga photo mona ka côté okende ayebite bataka ke zaki malamu c'est ça zo peso ba périmètre carré donc vie capable papa na fandi nga mona beti calcul au juste to zaba surtout kambo yo lobe oyo ezo sambusa bato na batu minene bakota na jeu wana batu minene on peut na muta quelqu'un bako ça peut droit pays boulant mais écoutez na jeu wana vitesse à côté ba kota na ba président de la République la jeu ba rando moko ko na ngwaza wana mais tous les côtés azanetre comment il va s'en sortir bino ranking c'est ça maman naoba no makambo papa nzamba mona évoluer Android et que de fan d'après ba to kondima te ke ya kozana ngote mais koti parce que nana sali boy bango de moni sala attention période et papa kenge na ba périmètre verrouillé to mina GDG pour faire ta calcul ko bonga ya batu et ko tikala ko zala jamais le col est léopard pe magati léopard za solitaire ndeni papa ko bonga mutoko za kwa léopard te léopard aliaka yemo ko soka zuita la linza na mutoko pesa zati ko bonga ba tu fesa kwa ba fourmi fourmi yemoko akoka ko mema papa ndinditi na ndaku te ata bota te fasenga bana batata masi bana ba mamali bana quartier bazanda ko moko elle ba ko bima pesa ko ma pepele OK c'est ça on comprend yango technologie faut en abattre belé lipamboli côté yo yebité c'est ça idée am tumsa ko tindikela yo tango kepe epesi ori moko za ine idée ngote mema ko keko mata ezalaki ebele yo moni zala mutabatu so bando ko tsaba rankinsi ko na bato za lipamboli wapi so keba na bato ba yaka zo ko la trier bato ba poussa pembe na so ba yiko boya ba ngote ba za bato so juste poussa pembe na ngana likambu nini aye 3 jours 4 jours ima tina na pende pa na ngezani si checker sans que yebisaye na koma so bo so la taka ko ordinateur CV scanner
Razani. C'est Robert le bit. Yete. Tchon. Ça m'a répondu. Disqualification. Elle est au soutien, les gars. Match commis demi-finale, la saison, ça n'a pas poule. Non, peut pas schéma vie. Ça là, attention. Tu as un checker côté. Quand on a positif, au moins, c'est normal. Si. À quoi on peut n'antique, mais na makamusa bitinda pour nous favoriser makamusa sa vitesse. Chai. Côté tinda azacho. Musu sai oh na côté n'antique mpona boy ba koyude. Zala. Oh mani éviter. Si. Orienté na fait maintenant éviter. Ba disqualification ba te belé ba zanga ko koma na rompe likola batuana. Capable papa bambola yo penza. Okoye bate nani. Émission refongola ba te belé. Na so peso ba périmètre. Yo moni keba na technologie Android ya mikolo. E ba toma be wana. Si. Ba très avancé. Vu quand yo lobi version 2020 plus. Okomele mbondo mais yé. Akoya po sambeli. Possible que mususu ngo pesa mususu opesier obio pena mutu nanga ya yeyo jongande wa azo seka pembeni jida asazi biza koteka ya ko sakana te yeyo bozwaye sala très attention mukili to komisuka te tozame kengela ça to yeba to kolungwa mais tozana nzela nini c'est ça verrouiller tant ça go verrouiller mondo ozomona kapashi nazo zongela papa totondi na l'église toto misa koma nzambe na monoko na mitema te tezate na mitema ezate baza tala ibele maboko konyokwa mana yo anzelo zokende mususu azotala na yo bien apena makoki koleka yo akopo bataka pashe zwata oyo mais tanga kika afandi mo boy eloko Android yona mabi ezo eye matie sa motif okama nano mona te mutalaki yo boseke ebele papa akome lo kanda moko sa motif ngando omituna me yobe yete ye ayinyomba la moko parce que nini sali ayina mazoki ni sasi via bien OK Android putain ça 2020 na so bano makambo ke capable omoni te papa fo te me kono vela nzamba zo sunga ko koma na pesa zo koma eza na ko baniti eza appui ya effort ya batute webini mbamba courage na yo si ndezo komiso toujours comme na bité que ba to appui ba té mais na modèle ya appui fa peut-être atteindre 9 tu sais comme kana 5 eza pour wa leader challenger mais so katana kala to yebi siko comment c'est ça mbamba na ekaka ole bozo boma tunangani nini papa wande chauffeur atembe kame se beba na ngokala lokole biko bongisa makasi ya mukeko kichoko bongisi OK kana ntela kiki wananga mais kanonde ele mapete boko mapete mais eke kana o ba ole kana ba ole kona vitesse ba sentir que aoya ba ko mapena suka akomi to yeba ki akoma amba tomba ba bateka a chauffeur mécanicien chauffeur mécanicien ba accélère sur la grade oui pour le tini c'est que apenda leader pour na ko sunga me fallait pas comme mais tu as commis ebi métier wananga ayebi métier na yi to ayebi banzela na ya ta ba idée ayebi to ko koma petit a comme a mérité na biso ba vérité yo moni sana bonheur musoki no zongo ya suka oya bato bakanisi mabe basala okala yo bambelo bombi mbamoko boum et sukisiye tiye simbi don non ma na peso ba schéma yango pela papa na ndimi vrai capage papa en 2020 tout est comme modernisé toi na l'air téléphone akala tengringrité téléphone bitumba basoda kalizaki ba obunda moko zeka mukuma bi téléphone so ba moni danger ba bengi na enfant lelo téléphone ba obunda gera zo tirer mais zo solana mutu baza Android mati lelo so tali monde ba kuwa ba wapi satellite kende kala nzamba pimela yi batu ba mona lola o ba sala bango ba sangana e koya lelo so to komina mapata to moni ba planète Mars ma santé komina Apollo 20 to moni nzambe non na sera kala pekisa pona nini so na quelqu'un de fungola ngo ba jour mususu ba périmètre carré comment kala bazaki tuna idea ko sala ka ba mata malgré tout ba ko komata ma pekisaka ba koya échanger bango lelo to si ba initiative ko sa ba fise to côté mapata partout découvrir to mona kolo muki jamais comment na kala pekisaka c'est ça le fait to tambo to ngombe maison mona na ka te nini bana batama sima yeba mukili avion pe côté de mona ka yo yebi ko yam kili biya ya te
idée tout aussi dans mon kili liban de pesite ka avion Clément et Dandek tous les scans de kasa kana ba aigle tala ba on ba fait ça là tout imagination comment est-ce que tu as awa yo tiki mukili okokite ozo senga lola noki minzo tezana awa sans comprendre technique c'est ça zonga yako za cours a oyeba c'est to kena y c'est ça on peut ba technique pété balinga y baebi abc tout et ko ya oui mais osawa yemba lola na oteka galette na coin on dit masaka copine ya galette avant qu'il n'existe ça defsek na bato o ba pese moi 1000 francs na ke pesa ngo franc pour na teka ki seigneur mabonza yango c'est ça yo rien tout rien alléluia séminaire campagne tout jeune na kati intercession olobi malongi tout la ki sa komba na bitindi quand même à ta église oui epela egopela en dehors ya wana après nini ezana sima oyo bombi kolo mukila pesa siko mapamboli kapesha na so bono par amour atanzamba ina ndoto atanzamba leki banganga na banganga so abiko bonga so ko bonga ngo zola ndona mutu so écoute na ndoto lamuki na 5 okuti liboki mbengo na mbe okimango okubenga bato eza tanta bombe uti wape na so bono makamu so loko moko o nzamba si comprendre nga o comprendre siko sala ta métier wa tomoni ke abimaki comme ça nzambe soit liksa batu na nzela wana ba peso lipamboli batu balingi ngote babonga kambala moko l'église est tondi na Congo plus de 300 000 églises balabana moko kwanti ko kuta tam 12 églises olie basangana basata de ko prier oui ko wela banani oui est-ce que na ba prier na moto sala ka mingi ba séminaire ko tsaka makileli baninga bazo za pongité lundi est-ce que tozo tamana na fa normal rien Dédé, est-ce que vous avez un coffre pour le 100 francs? Jamais. Kofinga ba pain l'air nyon, so ba le kabino kana mbo, nambo, sembela ndenge, nini, te mange na bino, mabe. C'est ça. Vous comprendre nga. Oui. Vous en attend. So c'est okanga. Wa pa ba kesenga so ba pain. Merci. Ko compte ba comment? C'est ça. Témoignage na o manka. Pen oningite. Ba mona ko point to point. Kaka boy. Ko defa ma pande ko defa. Kodef na kodef obongisa kama balera kodef mama filo seigneur osimba imotema na yo moni mbongo na ndongo def saranga mwana nzambe commande ne ko mata na prophétie c'est ça to mona to selango oui moko def na koko futa tena na wipe mama na ke mayenga no chona prier même Nicolo faut ngona baki ko na débat sans moi dala vraiment en tout cas nazo bano makambo nanu so yo kinga capaz tozo chabiso moko mababe ya kosaka na te toko sa kotambwa na kombo bato c'est ça après ya yakanganga wa kanganga linga te oyo kingandi oyo boye capaz ndengo zawana ndengo zobeta makopi na muke so kana famille kamoka eselemi ezela boye na bona bamba kaka yo namona tiko so mituna est-ce que moi ko pousse ni komi ngambo c'est ça nde yango problème vraiment au moins batu babonga place bakoleli ba manka c'est ça o ba ko mituna est-ce que ko to zoe comme les biso ngambu bato on peut se passer faute aida ka bango l'air news tonga pourquoi atuna bino boko sala nini mana to ko a memo a ba sundore charge kombo ya lokole koma kilo ba pesa ngo respect ba ko tambola nango logo malika mke yana ngati non c'est le hotel ya kopesa ya kopesa mais yo ba be musomo non mami sala hotel ya kuyo nde baba kutu yaso ka moninga na kopwa ko silika ya ko silika ko sala ngoti so papa linga boye ya so moninga ko boya papa linga ba kopo te biso to ba to kopo te mais bengo melise masanga champion wa ya boya te aboya te tina gene papa ba ka gene na gene ko mela to kena nganda weza ka kota zero papa bi ko bunga te na so bana makamba mike to ke masala kopi na ko koka te bas oyebi ba ko lukanga oso ina sali na silisi komba faminga ngala suka bino bote Congo mankamoko bo pesi bato ko kosa ka valer po bato ta bona leki na news eze bisayo mona papa na news bon bali ba le kumka ke soka yona bozo sombele ya kubanga asu na loko temele kwa kombe kenda ka sang bozo banga oh mwana général kina ni yo c'est qui yo ma peut rappeler na courage oui c'était nous quand papa était o melagani oka ata kuchoka nga o tefu o wana mbosumba bo pesa iko oh non la titre ka eza kwa kusenga français mtoto ko keloma oh ngo vraiment il a faim sama senga na lingala benga no melimu
Oh, il y a un freiné biso. N'a bisa yo. Mais ça en français. Surtout moi, bana mike. So moi mike biko senga en français. Asa privilège, visa. Ko zonga na mbongo ko lekam take musana to. Asa na 9 ans. Asa babou. La famille est réelle. Oui, ça va difficulté à vie. Ça va mort subite, ça va parents. Oh, mon azaki intellectuel, ça va continuer à sa université. Il y a reçoit. Il m'a colonisé. On a dit merci. Il a dit merci, mais ban linga. Ata sengi mo kakos. Te mwana makangu na mboka. Kako zo tamba na kwanga ba kote kaya kimongo. Tamba na kwanga ko so mbote moko mama. Mais tamba na linzanza miliki ata oloko to saka monda. Maka de retour. Tu es déjà est-ce que ça arrivé? Pour me dire que linzanza miliki ça va signer franc. Il faut de confiance. Na je suis capable de faire lobby. Vraiment, Zambé a Pambola, on a place boza partout. Tous les gens qui ont été cité. Technologie française à bon. Place aux alliés, ça l'attention. Ce que vous mata, nous avons mata na copie tout. Kingela périmètre. Amen. Na beta na somo na sexa yo na ngapé tanto. Kapach na bakisa na komo futé là, on ga sous côté cité ba to bazé beliti. Si. Biloko banatika na nzungu te. Na ko sabana na manka. Na ko boko la ndeba paya. O ngana ko bima manka, ceux qui na kufi ba choli bana na nga. Ebele. Il faut que de foot na côté avant na nozo tikia pamba po ya pananga. Il faut avion. Ça déjà que mbongo ana ko sa fufuna. O ko sa fufuna yo. Na dumi. Somo. Et puis ndaku nanga. Nantele. Batu beba ke nazaka kuna po leki musika. Ba ya raté. Zelo. So ko tuna batu. Et pas ya kuna kita kaka. So ko so ya faut tellement nzela. On dirait mutu moko meli pema. O senga kite ba payo fanda kwa mi-temps. Somo. Comme ça ton roya sur na zate. Olapa. Po kotambola e komi trop. Bozo mona kende ko na so vivre na mankaza na charge bani. Bozo kende ka. Mais bozo kende kapashi na so beloko pe par amour hein. Kozanga ngo pata trobaka. Et comme trop. Et comme fainéantisme. Et puis sur remarquer Mikolo, batu bazo tala batu ça sous bande côté. Ba camarade bozaka na quartier. Bozaka na ngaba. Bo longwa. Oyebi penza. Yo kemeno na matete na. Calculer le schéma. O kama kabwe. Aye. Et comment wa? Autant hôtel na ouais boté. Oh, tu foutra na hôtel c'est basus. Ah, et porte et comme une famille. Azeli Wenze. Makasi. Azeli ticket. Azeli à côté d'exigence, à côté de là. Faut pas aller là, on a mardi et comme peu famille. Si tu sois bika kokanga, souki nda monne nda. Et ça comprendre. Ya papa. A komone la bi na parce que le roi kanga souki bien mon kende. Exacté. Et ko koma ya di bosonanda. Ba leki no tuona mikeo. Ya mtakanga. Ya na bangu. Abaluka sima. Tani kuna to kataka kuna chela bangu. Yende mokaboli, yende na soma ba vérité. Papa, on considère difficulté o e comme si ba android ya ba makabo. Dozumi, elle mo so ngod ko mais oji c'est muto afandela ni. Moi je sais pas so bare. Na bobote makama nzambe prier linga baninga nengo linga ngaya triage. C'est ça. Bolingo nga triage. Que ba danger capable soko le kan université à coup dire. Bando banche faisant en 6e sens. Et belé. On a 6e sens. Tout ça liba yebi. Na koma bon. Tellement les cas, au télé makabo yena no kotito télé mika na musika boy. Au résoudre le problème audio ba sala ki ça va y papa temba. Na koma bon. Ah na moni boy na bo ça. Atimbeli ndeni. Et comment faisait amour na bisa poati. La poatité. Yemoko. 6e sens. Et belé. Ya moni loko na faisait alaka. Et belé. Soko za yango o amo kufi. Très bien. Faut la leader pena o soko ye mise so sala. Changement de fréquence. Bureau fo mutu. Si. Mutu mono boy. Munene muke mulai mukuse mafu. Mais soka koti ngata mutu abungi. Abungi. Biro moke leki di appartement na mulai. Makasi wa mutu. Msoto ngota msaka mutu boy azanti. Aza kote. L'hôpital a une innovation mususu. Yé pas lingi boy mais na likambo lo bien na principe wa. Mais c'est ça la vie. Nous sommes pas ça périmètre capable. Pour ça mécanicien kende lo wana bato ba fina bato kana ida ko bimisa kwanga na fufu bazo faire reculer yo koli avec bima fo utana ba idée ne bimisa ka mbongo après que biloko tongi nzoto bato ba ko wela ko luka fufu ça ba luka ba idée ko bimisa ba mbongo ne ba ko tambola na banda ko bato ko fana ba bimina tongo surtout so pese ka tika mo fufu na boka surtout so pese ka lamba akito ka fufu mo ne sebele apusi konji esili na so ma su ma dite na so ka semaine zoya
Pas mon fofu na bokali combien hein? On va permettre na lobby bino batuana nde bozo cha vi kaka boche bande ko na bino singa na kingo ata na poto banyoko apesa ko apesa kate. C'est ça, bandi ma pété. Toi qui ne musela muso commis danger ba maladie, ba lobby la personne na ndele makamuke commis le accident ko bozo tonga ke awe na ndenge ba bozo pesa la bino ne fils que beaucoup maman batango pesa so sali 4 zo pesa te baza à l'aise. Mais kaka ko pesa mukolo moko ndeko pota tindika code le liquide mo tindi code ba moneli. Et comme chaque tout toi qui est sama kamne ka malade. Yaya e kingo. Yaya e lokolo. Yaya ndeko moni boy. Akutu boy. Siko apesi soko abika ezate mututu na baba. Yene mabe. Yaya moko na biso abonga même. OK, mutapota zo bimsa kuno ko bimsa ko père. Osungi paye. Nalobaka bata. On résoudre pas. Ça la kata éduquer. Et comme pendeli ka moko kokito comme na suka nde ba intervention. Ne loko moko lokwa kolia. Ba 50, ba 20, ba 20. Ba kata. Ba senga muto sengo $30 na Western. To boy te za bien. A ko pese ye. Sans ye. Sans na tango ya o sala kanango. Nini. Or ma bela Congo za fertile. Na kopi tu capable. Na poto mbongo po baluka isa passe. Mais awa fertile. Ko bandana $50. O balusa. Bon ba maman batambola na bana na mikongo mibali bakima ba texta bitabe auti kinga sani tizando makolo soko mati transport a double ba client mateka exact fois $10 makolo yo azole ça fait famille na mwana na mkongo aikenda katia teki ya zongi $10 et puis soko talie 6 moments na soko la pa ke classe na fona pa telema siko est-ce que nzamba lingi yo koleka bango c'est ça est-ce que ba maman batambisa ba manyoko ba garçon batambisa ba ni na ba to betaka ina mama na opeso conseil kozwaka par na yo tro ko za libanda ya batu yonde mutu musu bango batu misusu so ina va na calculer batu nyonso ndi bazwaka mbongo na ndenge ezalaka na talinga bite seigneur pesanga mayela ko bomba difro na zo amen sinote azaka kwa bango parce que avantage nanga c'est ça priorité ko leka baninga jamais et loko bato qui ça ça ba baraté ceux qui basi aider outil poto ceux qui c'est fête avec comme ba camarade ba kena ba tanga ko sala sala sila le yaya c'est comme pai ye koto yo azoli ka bazemi pour que ne komba yaya achezemi yaya o kutu muto azana na mbongo azoli ka mbongo na pasi azoli ka autia na calcul côté que ko bota bana 20 basi bango charge na l'état ya ndimia dossier yo zawa soko zata na moko mami balo comme yo komi ngoti ba 4 5 mozana musate ko tela kabato ana lobi bena tumoli makambo mitali bango ba otonga ngande ko to amafu na lobi ye jawo ya to ça tu vois somo te papa umela en tout cas merci d'avoir obatali biso papa ba salutation ko nzamba mbona yo vraiment bambote belé la pesi mikolo penozo sepesa motema nanga c'est vrai ya ko sakala te ba priva ba pasta te pasta umela te pasta e baneno nanga moko na otema c'est vrai ya on est sûr que nous ba calcul base avancé e belé so quand ça en foot on foot ma ba te assez na bite que ya critique te na bika kate ngana ko tiro pesa mutu mvutema na mutu atambola na ko nyongwa mapa c'est ça jamais eza vie ambiska bito comme na biso to ebité capable te ko pesa ka muyibi faute po ayibi ba démarche abandaki po ke koma muyibi ozalaki yo fingi fi wana chen en démarche abandaki na voie normale pour bopia ibo piaki c'est ça tango a comité ndipo pesa faute na pesa ko tonga nzoto na musa na yebi pe bombe lipa tala na lobandanga maseki me bokeba c'est ça koto kola tekeba capable ko tala bandanga unde ba che peinture kota na kachuma ba difficulté à vivre ya ko sakana te ndoko pikwa na mona ki makote on est ici na ma campagne kota na kati kumona makamba zomona nzunga me afufu ndire na kinkole somo mendako na ma campagne mais me afufu zo koto ndire na kinkole c'est ça zo peso ba périmètre ya ko sakana te ngamona fa na tenga bitin makambo baby sakana vie et beba mais so ba tilinga bien nous bo sakana vie on ti mutaliki na voiture zo ngana ko ti kana kata carburant 3 litres ya usakarate kutambula banyungu somo magasin te iko ko sila ebele kisasa namona ngamona mutu na mbuteshe zo wakende ba pusa na chapa yo kambuteshe sala lezi bono zo lela bakamye kufa ke ngafe mama biso nyoso kamye kizako kolokota babulonze la njo koma mécanicien namona docteur akoma kolia mutu kadiko kamye kupo en tout cas bakamye kizako somo succès mituka risque vraiment kotana na pesi nzamba pambola vraiment on a lobino na lobité yango base to la pété mutu tant bi mutu au 2020 donc ça projet na c'est kowela te aux ans départ na mutu te sala calcul esengate ya vinzamba chela yo amen
soko za manga tela na goût manga. Amen. Soko za pai tela na goût ya pai. Lipela biso tu ba fruit même tout na saison na ye et ce pelima il dit différent. Soko na côté za. Vraiment. Yango na base. Vraiment. Merci papa. Nzamba pambola bangote na kanisi boyebi. Ouais. William Anono Wumela papa na 14 gosses. Prince Murula Wumela. Na pesi mbote lisusu na Chérie Blandine, gros bisous. Na pesi mbote lisusu na Kangen Water. Na kanti Kangen Water mai moko euti Japon base. Na ibisi bino mai moko na bi ya tembe. So na bi ya tembe. Deux sorties. Mais ils en ont 7 différents goûts mai. Yoka mai. Soko meliango. Ba corona aux atakunati. Kobiki ça complet. Soko Yolande za yimo na représente. Qui sont RDC à Londres, maman Kadi, madame Kadi. Numéro to cheli bino ka. Voilà, grâce chela numéro wana ka pembe ka pasteur. Cheli numéro wana bobo engap. Yango neza plus 44 74 ti suka boyebi. Voilà. De Bolanda de benga na yo zala les na ebisi yo komona makam. Devoir ma beba congolais soka zo bela ndinga kiska somba desa ya na 300 mati. Soka yinidi. Somba kaka somba. Mako somba. Et comme elanga. Somba. Na bela maladi mamadi. Bonga. Yo tongo na mitino na seni. La biye kaka di moment. E bo yo da somba. Komi kaka. C'est biochimie, somba biochimie, c'est biochimie. Maman comment que ça rende beau? Oh t'as ndaku. Non c'est pas bonga. Na mona makamna ngayo ka. Mais là 5 secondes. Na mo pona ça qui d'attaque il faut des. Comme okufa comme poison. En tout cas, vivant mais tant on les a les bandits na boy. Oh c'est on a aboli. Ça 300 semaines à lit. Sukala mako ko ezana vaccin na malo botala. Mboko. Yo sommes dans le linge, je qui c'est 500. Yo pas somba ni ko, somba tetra. Moi papa ko demi faut yo dans le prendre ni somba tetra. Na mi yebi, o zamboka camouflage. So ça le calki te ko somba. Vraiment ça m'a pambola to le lève tout fort et puis on mikolo pe mama na to sabison de capable ba koko nyonso ba kufa to tongola ndenge nini. C'est ça. Quand les aguebi kamuto so beta match boya ka ba tshona makolo. C'est ça. Maman na za maladie te nzo zo bombo po kirdo. C'est ça. Oui mais loko mais lelo ba koko nyonso basila. C'est ça. Famille na ko pesa ko tongola. Moko meka kuna bi memi chopo nyonso na si. Dikola ko kumisa. Na sa ki se makasa lo to amela soki mbete wana. Kapasa ki sia bololo ba tshaba nzete amela nyonso ba bazaka soda. Akenda. Banda kota toilette atika nyonso. Ni chopo bima nyonso kaka akokema na kokema kwa. Kapasa akufa kokema. Bani ngazo kufana corona kwa pende ya. Ati Tikana sekite na lobika potre bizali kamba mawa. Omone matanga nyonso tu ya sigele lisaka soki umini bando seka ba faute moneke matanga. C'est ça, matanga. Yango wana ko. Ya to beti nini ko? Ingeza nini? En tout cas, nzama pamba. Na suki wana botika malamu vraiment. Vraiment. Merci à tous. Na bo sanité. Fan club nyonso ya kiba docteur. Bambote belé na Lubumbashi base. Bato benga kinga na Kisangani bolibo zola na Kapaz TV na ba Tanzanie wapi. Vraiment bambote yango na comme si pas caché ba kina pesa mbote bambote yango. Vraiment boza et belé bolandaka. La voix Jésus qui te tambola toya. Vraiment et le bino man se passe ta unga tala mukile za mukese ngokeza. Somo. Soko moyi na ndako muta zola manganga nyingi ezataka lingi musumité. Botu na kateko ninga nge pona nini. Eza kwa contrefacteur. C'est ça. Contrefacteur epini. Yango na musuni botu asoka boboya so moyi ke mingi c'est ça. Lelo ke moninga ngainga. Obali matembe moyi oyoka. Zoaje. On dit trop hein tala bino. Na ko défendre nous na kate comme ennemi jiri. C'est ça. Ça kana vie. Yo ça na tala. Merci en tout cas. Na pesi pe mbote na ba o nyonso na zo boya te na za reconnaissant. Bon ba reconnaissant na zo mona ba mbote na bino. Sans oublier Papa Rigo. Plafond. Papa Rigo na ville Wumela na maman vraiment Papa Rigo. Na habité merci à trop pasteur na biso Papa Rigo. Nzamba pambola kimia na nzambe za na biso nyonso. Vraiment merci à toi. Vraiment merci Papa Rigo. Merci na William Manoa, merci na Papa Dior, merci na bato nyonso vraiment bazana biso longo. Pona lelo to suki wana. Tozo seka, tozo zo atoli. Tozo kena on bon toli a pété mais ba avantage ebele nga vraiment né naza bona fungwa mutu na nite na zonga moko yango wana tozo pesa partout bolanda pasteur John partout place ya réalité nae en tout cas eza édificatif
tozala nango tolanda yango ezoedifie biso ezosala biso biza bien nzambe apambola biso mpe mabuta na biso tokutani na nimero ya sika bye. Capage TV,